biso to kotina mubuma sika. Mubuma sika. Ezali le 1er janvier kakatena. Biso na katina ringumba. Pwana tina na ringumba na biso to kotina mubuma sika. Le 6 avril 1921. Le 6 avril 1986. Ezali mikolo mingi. Donc biso tozala kaba tute. Kasi nzambe aukilibisu mawa akumisibisu nengibisu tozali. Mama, tata, mundimi. Obengami chrétien. Très bien. Kasi mibeko. Balubi ete kuboma te. Yo oge kuboma. Mundimi na yo wapi. Okamati muhinda ngo bumbu ngo wapi. Yo moko zali nzambe. Orke nzambi ya lubake ete oyo akopanza makila na mutu makila wana makutanga mana mutu na ye donk yo zali nzambi obandi kupanza kama kila nzambi ya sali yango na image donk obominde kona yo nzambi obominde na musuni mulimu na ye ejungi esika toku lungwaka ba mama ba tata ezali resurrection. Totambola malam tozala na bisu na isengo tokale kiesi ba mama patata kadi katokala ko to bantu ko tusonga vobe tutuba minkwikizi ah je suis kimbangi c'est 100% hein tambola na mibeko. Ah, je suis catholique 100%. Oui. Ba commandement yango kaka. Kasi zala mutu na mibeko. Kuna na ba catholique. Baluvite akuboma mutu ezali très bien. Pambate batanga ka bele na mukana manzambe. Kuna bande kuna biswa protestant. Bango pe balubi kuboma mutu ezali mabe. Donc mundimi azali muinda. Donc to tambola malamu to laksete solo to lingi nzambi na bisu to kisa nzambi na bisu sonite bele na bijali na bisu to kulaksae to linga kaye soko to linga kaye na monoko bulingo na bisu elukuta kasi soko to kusalaka ndenge lingiye banda tangwana to laksi bulingo ya solo chekate tata nzambi nkole Yesu yili musantu abate na bisu akumi sa bisu na le 6 avril 1987 kwa teto ibete ya solo nzambe na biso azali abundi ibisi tumba soko boyotene pas toka ni sabaninga epai na epai pasi zali mukili mozale malamu kasi biso neto kumabi nsi yangani ya mbote kansi bitu bantu tuna bambi tukikitula twakala bambote mpasifo nsi tondimi koyana mbanza nsanda ezana ntina tokozonga bakutuna mbanza nsanda lobi nini mbanza nsanda lobi boye mikole koya banzembo ya mawa ekozala lisusu te mikole koya bato kaka kosepela na kosepela po nzambe si akanisila biso banda kala koya tata molimo san tata simo kimbangu kyangani ezali pona kokokisa makambo oyo nzambe apesaki biso oyoki eh?